Kinshasa na biso. Réalité ya banaki. Réalité ya banaki. Réalité ya banaki no. Buyukite. Buguyoka kaka. Kinshasa na biso. Kin eleki partout. KNB Kinshasa na biso. Kin eleki partout. Kinshasa eleki partout. Mikolo nezabino pardon. Jima sala yolo ratarate. Ya on a bien yo. Jima mukende. Oumela. KNB. Kin eleki partout. Rien à dire. Toi on a terre envié parce que Kin eleki partout et l'osako liboso ambongo mosanto azate Céline Don Kardasha isongolo bisoubai bana kin ke bana jago zape so kuta nango KNB Telema qui chasse eleki partout Jimmy Mukendi Oumela KNB ko zape te so kuta nango check ovandi. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kinshasa na biso. Mbote na banyoso magazine na biso kan besoin toujours wana pona ko informer bino pe pona ko lakisa bino ba vraie réalité ya Kinshasa. Toko fond la journée na biso ya moko lelo pona ko yebisa bino ke docteur Denis Mukwege a annoncé mobilisation moko ya monene le 1er octobre pona ko exiger mise en place na tribunal spécial. Prix Nobel de la paix Denis Mukwege, malgré ba menace de mort nyonso oyo ezosalema contre ye avandi kimiate, a annoncé journée moko monene ya mobilisation le 1er octobre 2020 oyo ezali koya na Bukavu pona ko exiger mise en place ya tribunal spécial pona ko juger ba auteur ya ba crime grave oyo ezala commis na kati ya République démocratique du Congo. Lors ya échange moko jeudi 3 septembre oyo na hôpital Panzi na Bukavu ba mama oyo ba viva ba violence sexuelle Mukwege asengaki na bango ba se mobiliser en faveur ya rapport mapping oyo et énumérer certain nombre ya ba crime oyo et salema na mboka entre 1993 et 2003. Nazo invité ba mama le 1er octobre oyo toko senga justice pona ba congolais nyonso oyo ba boma ba viola ke mokili mobimba eyebake ba congolais pe bazana ba droit ba viol wana nyonso pe ba tuerie ezali na kati ya rapport mapping toko kabola na ba mama nyonso ba copie ya rapport yango. Il faut que monde entier pe biso moko toyebake basi ya République démocratique du Congo bazo exiger vérité wana maloba na ye a expliqué qui oyo démarche na ye ezo visé vérité eza ko empoisonner batu te vérité oyo tozo senga elakisi te ko boma batu vérité tozo senga eza ke mutu nyonso oyo a sala mabe a reconnaître yango pe a senga pardon pe a promettre ke akozongela lisusu te yango nde vérité tozo senga justice ya réparation ya mabe oyo e salema tokokuta na biso nyonso jour yango na basi nyonso oyo bazala ba victime pona ba droit na biso ezala reconnu. Gynécologue congolais asengi na batu nyonso ya mokili mobimbake ba beta likambo oyo karate pona ba crime nyonso oyo esalema na mokili ezala na ba tribunal oyo ejija ba auteur na yango. Kasi pona nini biso na RDC te soki tozo senga te tokozwa yango te pe sikoyo nde il faut dossier yango ezwa solution bo fanda kimia te basi bo telema po mokili mobimba eyebake bozana ba droit pe bozo mérité ya kozala bien traité eza malamu te ke congolais azala traité lokola ndindi soki baboyi kopesa biso tribunal c'est que tozo partager souci mon côté ndenge docteur Denis Mukwege abakisaki likambo oyo docteur Mukwege alobelaka yango depuis plusieurs années pe débat sur rapport mapping publié na 2010 na ONU ezali toujours kolobama pe ko créer ba débat kasi pendant que batu bazo lekisa temps na ba débat inutile na place ya koluka ba solution
kuna na ba province ebele ya est ya République démocratique du Congo ba violence ezali kokoba se kokoba bato bazali kokufa nde kokufa ndeti na Sud Kivu na Nord Kivu pe na Ituri ba millions ya ba Congolais bazali kokima bamboka na bango pe bazokoma ba réfugiés likolo ya ba affrontement oyo ezosalemaka entre ba milices bango na bango topé contre ba force loyaliste na yango bakonzi boyoka mongongo ya ba mama oyo pe solution ezwama na requête oyo Dr Mukwege pe ba mama nyonso bazali ko senga Kinshasa eleki partout. Na retour calme ezongi après ba accrochage oyo ezalaki pendant 2 jours entre ba FARDC na ba miliciens Nyatura. Activité socio-économique ezongi na ba village Nyarugwangara pe Bugarama situé na groupement Busanza na 25 km ya côté est ya Kiwanja centre na territoire ya Rutshuru na Nord Kivu ko na mercredi oyo 2 septembre 2020 na Pokwa. Calme ezongi na ba entité oyo mibale 2 jours après ba affrontement oyo ezalaki entre forces armées ya République démocratique du Congo pe ba miliciens coalisés ya CMC Nyatura oyo esalaki 2 morts le 2 côtés. Mboussa Mukanda Aimé, notable ya Rutshuru, a expliqué que ba milicien CMC Nyatura ba salaka ba désordre et belé pe ba massacre na ba civil na groupement ya Binza, Bukoma pe Busanja. Pour butu ya dimanche eleki ba élément ya CMC Nyatura ba atakaki position moko ya forces armées ya République démocratique du Congo pe batumi balé côté ya FARDC ba kufaki ba miliciens oyo ba yibaka ba violaka pe ba kidnapaka ba civil ndenge notable ya Rutshuru alobaki tozo encourager forces armées ya République démocratique du Congo ba intensifier ba opération ya ko traquer ba groupe armé na est ya pays oyo ezalaki lancé na fin octobre 2019 na ville ya Beni sur volonté ya chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Donc soki bakonzi armée bakosala effort pour na kozongisa kimia na partie est ya République démocratique du Congo et kosala malamu pour population ba vivre na kimia nyonso. Kinshasa eleki partout. MONUSCO andimi démarche ya groupe ya 13 personnalités politiques pour la réforme électorale. Bon, on a un reportage oyo. Mission de l'Organisation des Nations Unies pour la stabilité du Congo MONUSCO na Mukuse ba approuvé démarche ya groupe de 13 personnalités politiques signataires ya appel ya le 11 juillet pour la consensus électoral na République démocratique du Congo. Leila Zerougi, na point de presse naïe, il y a lobby 2 septembre 2020. Représentante spéciale, il y a secrétaire général, il y a ONI, na République démocratique du Congo, a salué qui initiative. Il y a groupe de 13, pe a lobby que idée oyo, izali malamu, pe eko permettre na République démocratique du Congo, basa la ba élection il y a bien na 2023. alobi ke bazali batu oyo bazo luka koyeba pe ko identifier ba problème na kati nango oyo koki kozala ba cause ya déstabilisation to oyo ekoki ko empêcher processus électoral et salema na ba condition moko ya bien pe na tango malamu po yango nde ezali ya motuya. Leila Zerougi alobi azali prête ya kokutana pe ko yamba groupe de 13 oyo ezali composé na ba députés nationaux ndeti Delice Sanga, Patrick Mouyaya, Claudel Lubaya pe Henri Thomas Lokondo. Pona sikoyo personnellement nanu nakutani na bango te mais nazali très ouverte pona komona bango pe moto nyonso oyo azali na initiative ya bien pour la République démocratique du Congo écoute na makambo ya ba année passée te ndenge Leila Zerougi alobaki nakutana déjà na quelques-uns entre bango mais groupe Mobimbande na noté nazo yoka nazo landa ba débat na yebike intérêt général et zali na likambo wana alors il faut biso nyonso topesa coup de pouce pour na avancement ya processus électoral na République démocratique du Congo. Pour un rappel, groupe de 13 personnalités Oyo, Bazala déjà récit na mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, Premier ministre Sylvestre Ilunga Ilunkamba, Bureau ya Commission électorale nationale indépendante CENI, Peli Susu ba leader nyonso ya coalition ya opposition Lamuka.
Parmi les réformes Oyo, groupe de 13, Bazo Lobela, ils allaient retour. Il y a élection présidentielle à 2 tours. Délice Sanga, Naba collègue Naye, Bazo proposé Pélissusou, révision, il y a quelques dispositions, il y a constitution, Nabiso, Kinshasa, et l'équipe partout. Coaching na ngala eza programme ya sikoza ko salisa bino pona masolo na bino nyonso ya business na ba développement personnel na bino pona kolanda yango bo s'abonner gratuitement na chaîne YouTube Jimmy Mukendi le coach. Le leader azali nécessairement décideur té azali nécessairement chef té mais azali mutu oyo apesa kanzela mutu bato alandaka mutu bato ayokaka. Pourquoi to lingi bato bakoma na leadership? Leadership ezali o mingi to monaka awa te d'une manière erronée na Kinshasa et que mutu mo beaucoup mo benga leader en mouvement parce que azala ko l'orchestre, pas du tout, ça n'a rien à voir. Mais leader azali véritable mutu oyo apesaka orientation na batu moko boye belé et puis il est toujours au service des autres. Leadership to zalango besoin pour nous mener ba business na biso, ba projet na biso, ba entourage na biso, pourquoi pas communauté nabiso. Vrai leadership et pe saranzela kitoko pe memarabato toujours nanzela ya malamu. To quand sabiso to africain, tant ba parents nabiso ba discipline arabiso et puis surtout se comporter malamu, kaka ba même parents na ba fortifier arabiso, ba pe sarabiso biloko malamu. C'est-à-dire exactement le ko la leader. Leader azali mututé oyo oza ko sala n'importe quoi tout autour naye atiki yo kaka bongote. Mais leader a la kisaka ndenge ya kosala bokoza na musala mutu mususu ayebi ko komate surtout na musala na biso journalisme mutu ta mususu ayebi ko komate mais le baka comment article oboy sala article oboy mais un vrai leader yeboko simba bikinaye a kombinenga komeli penenga pesi bino nyonso bolobi bina yeno stylo na modelo ndebiso to Rolanda. Un vrai leader ne s'arrête pas à donner des instructions, mais un vrai leader démontre et montre comment faire. Et puis, vrai leader, il imite la manière de faire. Et sur le leadership, l'équipe il imite la même manière de parler. Sur le progresser, coaching na lingala yango coach Jimmy Mukendi azali wana pona ko servir bino d'une certaine manière parce que c'est très important. C'était moi Jimmy Mukendi, votre coach, pour vous motiver, vous booster, afin que vous puissiez devenir la meilleure version de votre vie. La conséquence d'une yaka soki ozotonga lopango ya belle famille na yo bona na reportage ya Miti Mafuta. Ba papa misusu toyebaka te soki eza kaka aza aveugle na bolingo okomona mwasi na ya convaincre ya tonga na lopango na bango ya famille lokola kaka aza na bolingo ya mwasi na okomona ye wana pe atongi. Rédaction ya KNB tunaki na bakino ba conséquence nini ya kasoki otongi na lopango ya belle famille na yo. Pour national tonginda ololo pa bolanga kufi et ces familles reconnaître la tonginda na papa belle famille pour y bango te to ba preuve belé so na mbongo tonginda olota terre mo bota so ta terre pa mbezala wana à l'intérieur du grand quand ça mo po ton lopango yo na lopango na yo mo bi que ton lopango na paré na yo mo mobali nga ba preuve belé hein kusela nga tonginda pa bokilo butan bokila kufi to mlinga mutado lala na sécurité bitina de alingi bokilo minzo ne souci nini atonda go do pa bokilo bokila kufi ale ado la legola seke biso bien to iba o bokilo ndia la legola seke boy teke sima to abotelo la zone souci ndaka tonga mota pesa ba idée que to tonda na biso pesa ngo sona minerva la bana un jour bon la bana aibete bokilo jo famille te ebité ya tonda incompat ndako etikala tilo quand on a simarité à to regeta tu peux se te condamner à ta terre là va quelque part fanda bolo kango malé ce que tu n'as pas beaucoup de polanga j'aime le retour pas beaucoup là peut-être moi si dans ce cadre tu n'as pas na bango ou autrement yanga te mais moi c'est na c'est les gestes na tu n'as pas na bango autre polanga mo ga mo bala tu n'as nga pas beaucoup le salma jamais na peut conseil ba cela on a boké botika pour ce ne biso de côté logo déjà est-ce que ça le pas on a bango pas que ndaoto même mutu pona tonga na kati ya lopango feza lopango na yo mobali olingi mwasi oke otongi pa na bango otongeli nde mwasi otongeli belle famille otongi ya yo te otongeli nde mwasi
so otonga mpona na kati ya mwasi otongeli compte ya mwasi mais oyo jamais otonga na belle famille eza pratiquement impossible mpo belle famille eza famille na yo te famille na yo ezali yo na mwasi na bana na yo somba ya yo tonga ya yo somba lopango na mwasi na yo botongi mapango bandako na bino mais okoki jamais okende otonga na kati ya belle famille na yo bon conseil na ngai ezali d'abord mobali mpo koma na position wana oza na position de faiblesse ya mibale ezali conseil ya mobali faut ozala toujours na position de force oyo jamais mosa kodéborde na baage mosusu ya misato ezali mobali jamais kotonga na belle famille na oyo kosalisa belle famille kotonga ndako te eza normal te mobali aketonga na ndako ya belle famille lupango ya belle famille c'est un danger parce que akozala na problème akoriske lelo to lobi soki bayokani te na mwasi soki aza na position de force akorepousse ye akorejete ye e atako barejete ye eloko nini ekosala ke arécupere oyo ye ainvestir ya malamu ezali ke ainvestir esika na ye na bana na ye parce que famille wana eza ya ye te famille eza ya mwasi na ye or ye abalaki mwasi wana mpo lobi asala ya ye foyer mpe asala ya ye famille yango nde eza koremplace bafamille oyo biso tobotama nango bapapa mama nde basalaki biso mpe fo tosala oyo ya biso mpo lobi totikela bana basala mpe oyo ya bango mais c'est un danger qui est permanent pour lui et risque de perdre. Papa, c'est anormal. Donc, anormal, si on a dit anormal, c'est que c'est normal. La vie à l'élo, même si tu as une vie à Kala, ce n'est pas bon, Bali, aucun de retour en Dakou et pas beaucoup kilo, non. À moins que, dans une salle de cadeau, pour botter là, par exemple, moi si, na monique sur ma collègue, on le bango le pan ou exaté. Donc, on a pas ces affaires, moi, à 50 ans, on a rodé ça m'a beaucoup kilo dans un bon. On a rodé ça pas beaucoup kilo dans un bon. Après, on a aussi un agnon. Ce qui est impossible, bon, combien de fois on a tout en Dakou, soit dans la on a un bon locataire, non. Ce qui n'a pas mécanicien à Kokabela bango, c'est bon. Mais Kosomba, Kotonga le pan, et comme Yangai, et pardon, Kotonga Ndakou, et Yangai, et pas Mabo Kilo, c'est impossible. De Simbaté déjà, soit bon, on a une activité Moussou. Déjà anormal, c'est le Oyo. Toujours déplorer dans le bâtiment, mais ce n'est pas bon. Eza malamu te kotonga ndako na lupango ya belle famille na yo po soki ata otoni villa un jour ba problème ko yela yo kaka entre yo na belle famille na yo donc ba papa o bosala ka bongo botika po eza malamu te bino pe ba mama botika ko conduire ba papa na ba erreur ya bongo Kinshasa et l'équipe partout. Entreprises, institutions publiques et privées, ONG, partis politiques, commerçants, sachez que la communication constitue le socle de l'émergence de vos activités, produits, services et marques. La communication ne s'improvise pas, mais les méthodes et les stratégies de la communication s'apprennent. La mouture ASBL organise la session de formation spécialisée en communication des organisations en 2 mois. Premier niveau, communication 360 degrés, les relations publiques et relations presse. Deuxième niveau, marketing marchand, marketing politique, conception publicitaire et gestion d'agence conseil en communication. Venez apprendre les méthodes pratiques de la gestion de votre organisation avec les formateurs hautement qualifiés et expérimentés. Réaction na yo papa ekozala nini soko yebi ke mwasi olingi obala zo bimana parrain na yo. Bona na reportage ya Miti Mafuta na Grace Nandaka. Ba parrain mingi lelo ba comment na ba comportement oyo. Soki kaka bazuye po azala comme parrain po apparrainer couple oyo balingi babala na sika okomona parrain to marraine akomi na lisusu ko bimana mwana oyo alingi apparrainer. Nengo tokitaki na terrain kotuna ba papa soki oyoki ke mwasi na yo akoma ko bimana parrain na bino réaction na yo papa ekozala nini? En fait pour ngai en tant que chrétien, mais Bible zo bisabiso. À part car parrain mais atamutu mususu. Obia masa na ngai moninga na nga. Bon pour nga na olimbis. Parce que nebongo Bible zo bisabiso. Bible zo bisabiso soki olingi kolimbisa. Soki oboyi yo moko. Mais pour nga na olimbis. Mais tu conseilles et ça bien parce que Moutou a travaillé dur à qui a bali moi si
donc a dépensé mbongo na ye peut-être akosala na ye makambo mosusu mais alobi ete mwasi na ngai fona na honoré alors honoré mwasi yo oye ozwi mwasi na ye osali neti mwasi na yo alors na condamné batika eloko wana eza bien te créature na nga na osepela te na kosilika a plus nazoloba yango ke eza kindoki eza na ndenge normal te eza na ndenge kindoki bon baboti bino bato bozosala makambo wana bozomona nga sikoyo conseil nazopesa na bino botika yango eza mabe eza bien te ata baloka yo kosala makambo wana te eza mabe pare na nga adaya mutu mabe seki deja banda daya likopo bango mibale réaction na ngai po bango mibale basala te nakobaka ata bango naboma kaka bango kuda bisinga daya makambo seki deya anotianga daya na kofi moko azwi ngai na mwasi na ngai azwa libala wana asi azweka po yazala se anotianga deja na contre-temps c'est un homme de perdre. Parce que ceux qui ont la marche avant que tout ça mariage, on va les garder les filles. C'est-à-dire que tout ça mariage là, tout ça mariage là, on va faire un peu de mais selon moi, par un soki nayoki ke parrain na ngai akomebima na mwasi na ngai vraiment premièrement ezali déception nanu nazwi ya liboso na kosepela nango te c'est parce que oyo ye azosala conscience na ye ezorapproche ye y compris na mwasi na ngai bango mibale baza mabe parce que soki mwasi olingi mobali na yo ntango oyoki babandi kotya litoi babandi kodrage yo epa parrain yo mwasi yaka epa ya mobali signale talisa mobali na yo oyo olingaka lokola mwasi obombeli ngai deja bino dele debi bobandai deja kobima donc mpo na ngai na parrain wana na mwasi na nga bango mibale baza bato ya koefase vraiment pendant toute ma vie. toyebi ke ntina oyo tolukaka baparrain na libala ezalaka mingimingi mpo basungaka biso na baconseil na libala kasi systeme oyo ekoma lelo eza kitoko te donc baparrain botika ezaleli ya kobimaka na bana oyo bazwi bino na parrainage mpo wana eza kokotisa malédiction na couple na bango. Kinshasa eleki partout. Magazine KNB tutunaki na population pona koluka koyeba ba conséquences nini ezalaka soki ozotonga lopango ya famille. Bon na reportage ya Miti Mafuta. Magazine KNB réfléchir na sujet oyo batu mingi balobaka ke kotonga ndako na lopango ya famille ezalaka mabe. Na yango biso magazine KNB tokitaki na terrain pona kotuna. Ba conséquences nini ezalaka soki ozotonga ndako na lopango ya famille. Bon, toyebi na mapango ya famille makambo yake ebele. Omoni na tango ekomi ke lelo nzamba sungi osuma makoki otongi ndako. Suka na famille wana makambo wana ebendaka kaka kindoki ebendaka pe liwa. Parce que soki ekomi ke ndako wana ekomi kokotisa mbongo. Ba membre ya famille nyonso bakosepela te na yango suka ekobenda liwa. C'est pourquoi bandako ya ba famille eza ndako kobanga malgré eza héritage ya famille mais réellement mutu normal akondima kofanda na mapango ya famille ou bien kotonga na lopango ya famille puisque eza makambo ebele otomona ekobenda liwa ekobenda haine na kati ya famille koyina ne kokota donc suka ekoya kopanza libota ba conséquences eza boy tango nano balite en tout cas boyoko nezalaka kitoko neti mwana mobali soki nano abalite oza na kati ya lopango ya famille en tout cas nyonso elekaka kitoko makambo nyonso tu nyonso kitoko mais tango obali makambo échanger
ye ntango azalaki boye mwasi wana ake kobala akomisi ye boye ayebi te ke tovandi toza bandeko biso na biso bango kuna balia biso toliaka te bango basali boye biso tosalaka te. Bon bana wana bakoli mwasi ntango yo déplacé na nsima kanda wana babandaki koyimela yimi eke na mwasi na bana mwana aleka te kolobaloba. 2 ntango otongi ndako wana osilisi eke bino nyonso bokoli bovandi esika moko problème eyaka makasi kalikili ebandi libumu na libumu kalikili ebandi ye atongaki ndako awo ye asombaki atiaki mbongo aye atongi kaka azalaki na terrain nde yango eyaka omona makambo ebandi osiliki otiki lupango oke kofutila baconséquence oyo eyakaka mingi na kotonga na lupango ya famille ezalaka mingi soki lupango elingi etekama. Ndeko oyo atongaka na kati ya lupango ya famille alingaka te lupango etekama parce que ye azotala baavantage na ye oyo déjà se atongi balocataire na ye par exemple azwaka mbongo soit avandaka wana baavantage wana ntango aotala yango donc akolinga te lupango ya famille etekama. Par là okomona sikoyo conflit ekokota entre ye na bandeko mosusu. Voilà conséquence oyo opesaka vraiment que non famille ekoti na bokabwani ntango mosusu na famille ya papa na famille ya mama ospose oyo eza richesse moko papa atiri famille mpe etalaka ntango mwana atongi ekomaka sikoyo passe mpo lupango etekama alecreye sikoyo désordre koyokana ekozala susu te bato bakomi kokufa. Voilà conséquence oyo ezalaka na kotonga na kati ya famille. Bon baconséquence tomonaka na balupango ya famille omona parfois yo oza na mwa makoki na yo ningo tonga mwa ndako na yo na mwa lupango ya famille mais omonaki kobota baproblème tout ça bota baproblème tete mosusu oza na mwa mwasi na yo mwa otie wana mwa ndeko ya mwasi aye ofanda wana bafamille na biso omona bakolinga te boye na boye ezaleli ya bato omona bana mobulu yango ebotaka mama mo ebandaka kaka mike yango omona epanzanaka ekomi mpe mama koswana mama kobunda ekomi mama kokangana okende kosuka na bakasho na baparke. Bon comme conseil na opesa na bato batongaka na lupango ya famille ekozala mien ntango otongi soit mwa ndako na yo otiki wana soit otie locataire okei. Mais conseil mpe mosusu ezalaki soki toza nango soki boyokani eza te malamu toteka yango moto na moto azwi part na ye akei po eloko wana un jour ebotaka baproblème ata ebandi bien mais suka ekobotaka problème. Le problème oyo ebandaka omonaka ya moke nde ebandi ti ekokoma makasi moto soit akufi moto soit akoti mpe boloko soit prison. kotonga ndako na lopango ya famille eza malamu te surtout soki oza na bandeko ebele ememaka jalousie. Tomona kutu bato ebele bakufa kaka po atonga ndako na lopango ya famille. Donc bamama tu bapapa soki oza na makoki ya kotonga ndako ekozala malamu osomba lopango na yo po tonga bandako po lobi obendaki ndoki na famille te. Kinshasa eleki partout. Abonnez-vous sur notre chaîne YouTube Kinshasa na biso. Bozalaki ebele ya kolanda magazine na biso KNB soki bosepelaki na édition ya mokolo ya lelo. Tika topesa merci na équipe rédactionnelle na biso mobimba. Miti mafuta azalaki na sima ya caméra Nathan Sieta na réalisation pe na coordination ya Jimmy Mukendi. Kaka ndenge to message ko babotika la toujours scotché branché na chaîne YouTube Kinshasa na biso. Kinshasa et l'équipe partout. Magazine, Kinshasa na biso. Réalité ya banaki, réalité ya banaki, réalité ya banaki no.